Tokumisaka Nzambe na intercession na biso tobengi intercession miracle. Oyo ezali ngonga tokumisaka Nzambe, tosanzolaka ye, tonetolaka ye. Merci na bandeko nyonso baza na biso, baoyo bazolanda, baoyo bapesa biso confiance. Lelo tozali na thème monene, prière na biso ezali Nkolo akitisa esprit ya Samson epai ya Bacongolais. Bino bomoni occupation na Congo, bazoboma, bazosala nyonso tu. Eloko moko te ekoya kolimbisa Congo, eloko moko te ekoya kobikisa Congo soki tobondeli te. Makambo ya Congo eza makambo spirituel, ezosenga bato na mayele, bato na bonzambe babelela Nzambe ayoka bango. Toyoka nzembo oyo avant tokota na nyonso. Toyoka nzembo mpe tokoti na prière. Tolobaki makambo ya Congo eza makambo ya prière, eza makambo Nzambe azosala, eza makambo oyo faut tokende yango kaka na prière. Nkolo, topesi yo mboka Congo oyo opesaki héritage na Bacongolais. Kita ovanda kita ovanda na kiti ya bokonzi ya Congo, ozongisa na mitema bachrétien oyo Barwandais bazonyokola, bazoboma. Nkolo, yaka osilisa kolela ya bachrétien congolais. Plus de 20 000, 20 millions de Congolais babomi oyo baya bachrétien. Nkolo, kita na bokonzi na yo. Et comment pourrais-je contenir ce torrent qui déverse tout son amour dans mon cœur, qui remplit ma vie de ton bonheur, Jésus, qui me fait chanter ta gloire et ta louange? Je vivrai pour voir ta gloire et célébrer ton nom. Et que nos cœurs enflammés de joie célèbrent le nom du roi qui vit à jamais. Que tout l'univers acclame le ressuscité. Si Jésus est Seigneur, que tous les hommes le proclament. Il est le roi. Chantons la louange à la gloire de Jésus. Il est le soleil qui éclaire mon âme. Il est le roi que mon pays adore. Jésus est ma joie, il est ma consolation. Il est le roi. Nani aza na liloba kopesa bomoi? Nani aza na liloba kokangola Kongo? Nani aza na liloba suka na mboka Kongo? Moto aza na makoki ya kolongola Kabila mpe kotia président mosusu ezali Yesu, Nkolo na Nzambe. Mokonzi ya milimo nyonso ya Kongo eza Yesu Kristo. Nkombo ya Yesu eleki bakombo nyonso na nguya. Ye alongolaka bamawa na mitema, ye alongolaka kolela ekoma esengo. Jésus-Christ le roi du Congo. Wana prière ya mosali na ye Alain Moloto azo se reposer na paix à l'éternité. Balobi Yesu nde alongolaka mayi na miso, Yesu akita agia na kiti ya bokonzi na avanda na Congo, azongisela Congolais koseka, alongola chretien Congolais mayi na miso, ye abongolaka mawa na esengo. Situation ezoleka na Congo biso moko tokokoka te parce que ezali complot monene na ba multinationaux na ba puissance ya monde, mais Yesu nde azali grande puissance koleka nyonso. Yango tobeleli Congo oyo ezali heritage Nzambe apesa na ba Congolais. Jesus akita aya kobalola nyonso, alongola ba chretiens oyo bazolela, alongola bango mayi ya miso, atia esengo parce que ba rwandais oyo bazali ba incredules, ba oyo basambelaka ngombe, baza lokola bato oyo ya Egypte ba nyokolaki bana ya Israël. En realite Israël ezali biso ba bantu, biso ba congolais, biso ba noirs, parce que ba juifs ya solo bazalaki ba noirs. Alors tozokende koyebisa na Nzambe na prière na biso, Nzambe apesa congolais nyonso esprit ya Samson. Na Juge 15 banda na 1 ti na 8 bazolobela biso ke Samson likolo baboyi kopesa ye droit na ye ya mwasi abalaki, akangi bongo ba azwi ba nyama mibale mibale, azwi ba renard, azwi ba flambeau, atie na mikila ba renard ekende kotumba bilanga ya ba Philistins. Biso pe na pokwa na lelo tozosenga na Nzambe spirituellement atia moto na camp ya ba Philistins oyo ezali duo ya ba Ougandais na ba Rwandais na ba multinationaux. Tozomona ba mboka minene minene oyo eza na nsima na bango, oyo bazotia moto na Congo, oyo bazosala ke ba Congolais bakufa, ba Congolais ba violer bango, ba Congolais bazala infiltre mikolo nyonso na Congo. Esengo ezalaka te, mawa na mawa. Alors tozotombola mingongo kokende oyebisa na Nzambe. Ye alobi ete alongaki mokili likolo ya makila ma Yesu, alongaki mokili likolo ya témoignage. Nzambe azwa possession ya mboka Congo afin que plan nyonso tu ya monde des ténèbres oyo ya batu ya mitema mabe basali mpona Congo ezala nul sans effet. Nzambe totondi yo, Nzambe tokumisi yo, Nzambe tonetoli yo. Kombo na yo Adonai, kombo na yo El Shaddai, kombo no Narcisse de Saran, kombo na yo Cèdre de Liban, ozali mobateli, motomboli, monetoli. Yo olobi ete esika nyonso moyengebeni azali, oyo akolela akobondela, yo okoleka na kosala. Nkolo, tala lelo jeudi, toye kolela mpo na biso te, toye kolela mpo na mboka Congo oyo ezali heritage opesa na ba Congolais. Toyebi ete tozo merite oyo ezoleka na Congo mpo topesi yo mokongo, tomemi bonzambi nzambi, tomemi soloka, tomemi magie na kati na mosala na yo, topesi kombo na Yesu mokongo, yango lelo mboka ebotolami. Mais yo olobaki ete soki moto moko ya juste abondeli, aleli, yo okoyoka. Tika ete na butu na lelo, zwa nga lokola juste, kokila oyo nakili banda tongo, ezala lokola lipate malamu liboso na yo, mpo oleka na kosala ya minene. Tika ete esprit ya Samson ekota na Congolais nyonso. Tika ete esprit ya Samson ekota na ba chretiens nyonso. Tika ete esprit ya Samson oyo ya kozwa revolte, ya kotia moto na camp ya binemi, ya kotia moto na camp ya ba Philistins, na camp ya ba Rwandais, na camp ya ba Ougandais esalama, mpo ete moto oyo biso totia ya molimo ekende ko detruire ba plans na bango nyonso, ekende ko detruire oyo, ekende ko detruire oyo nyonso bango bakanisi, oyo nyonso bango bakangi, oyo nyonso bazosala na butu na moi, ezala nul sans effet, mpo yo oza Nzambe malamu, oza mobateli malamu, oza Nzambe obatelaka, oza Nzambe otombolaka. Olobi ete eza na moko te ayaka epai no maboko pamba, azongi ndenge wana. Nyonso tu asengaka, yo opesaka. Nzambe na bomoi, Nzambe mobateli, Nzambe monetoli, zwa na yo lokumu. Totondi yo Yawe, tokumisi yo Yawe, netolama na yo, sanzolama na yo. Oza Nzambe oyo abatelaka, oza Nzambe oyo atombolaka, oza Nzambe malamu, ozali Nzambe motomboli, ozali Nzambe monetoli. Tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo, tokumisi yo, toyemba e Yawe, mpo yo oza Nzambe malamu. Kumisama, sanzolama. Hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh, yo liziba na nga. Hey Yahweh, hey Yahweh, yo monito na nga. Hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh, yo liziba na nga. Hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh, yo monito na nga. Hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh, yo liziba na nga. Hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh, yo monito na nga. Yo nde eyano ya priere ya bacongolais, yo nde Nzambe ozalaka nsima liloba na yo. Kumama Yawe. Moto nyonso na se amoni elongo ya Nzambe. Pema ofele tozozwa. Kolala kolamuka ezali pema ofele. Kende na hopital omona bato bazopema na bonbon. Mama, mama, Yahweh. Yawe, tonetoli yo, tosanzoli yo, tokumisi yo. Kombo no Adonai, kombo no El Shaddai, kombo no Narcisse de Sarah. Pema nyonso toza nango euti epa na yo. Na ngongo oyo mingi baza na bopito, bamosusu basali ba accident, bamosusu bazokunda bango lelo, bamosusu baza bongo na baboloko. Kasi tala na mawa na yo, tozotambola na biloko bizangi miso mpe makolo. Tobimaka tozongaka mpo yo oza Nzambe na Israela, Nzambe na Congo. Yo nde opesa biso Congo, yo obundela biso, yo otiki biso te. Kita na kiti no ya bokonzi mpo ba Rwandais, b'ennemi bayeba ke yo oza Nzambe na biso. Tomitiki, tomikabi kati na maboko na yo Nzambe. Mokili mobimba ezotala biso, ngonga yango esengeli yo osala. Yo oza Nzambe malamu, oza mobateli malamu. Kita osala, Nzambe na nguya, Nzambe malamu. Tambola Yuda, ozali Nzambe, ozali mobateli, oza motomboli, Nzambe na nguya. Moko te aza lokola yo, moko te atombolaka lokola yo. Yawe, kita osala. Yo olobaki baoyo nyonso bakoyepa na yo, yo okoyoka mongongo na bango. Na pokwa na lelo, toye kolela mpo na situation ezoleka na Congo. Nkolo, biso toyebi ete problème ya Congo ezali problème spirituel. Toye kosenga pardon na comportement ya pasteur moko na moko, comportement ya mokambi moko na moko, comportement ya chretien moko na moko. Nyonso tosalaki, tolobaki, totosaki yo te. Nkolo, yo olobi soki peuple oyo azotatola kombo na nga, a reconnaître mabe na ye, akiti, aluki elongi na nga, nga nakosala. Nkolo, na butu na lelo, tosengi pardon mpo na nyonso tosali, tosengi pardon mpo na etamboli na biso, tosengi pardon mpo na comportement na biso, mpe tolingi tomona kiti no ya bokonzi ekita. Kiti no ya bokonzi ekita, kiti no emonana na Congo. Yo oza Nzambe malamu, oza mobateli malamu, oza mosungi na kokamwa. Totondi yo Yawe, tokumisi yo Yawe, tosanzoli yo. Nzambe nini aya lokola yo? Nzambe nini apambolaka lokola yo? Nzambe nini anetolaka lokola yo? Nzambe nini ayokaka mpe akitaka asalaka lokola yo? Moko te akokani na yo, moko te akokani na yo, solo moko te akokani na yo, Yesu moko te akokani na yo, moko te, moko te akokani na yo, moko te akokani na yo, solo moko te akokani na yo, Yesu moko te akokani na yo, nganga moko te akokani na yo, marabu moko te akokani na yo, solo moko te akokani na yo, Yesu moko te, moko te akokani na yo, moko te, moko te akokani na yo, solo moko te akokani na yo, moko te akokani na yo, moko te akokani na yo. Bobele yo Yawe, bobele yo, o bobele yo Yawe, bobele yo, bobele yo bobele yo Yawe, bobele yo Yawe, bobele yo Yawe, bobele yo. Mosusu aza te likolo na nse ezali yo, kombo no Adonai, kombo no El Shaddai, kombo no Narcisse de Saran, kombo no Cèdre de Liban, kombo no El Adonai, kombo no El Shaddai, kombo no El Elohim, kombo no Narcisse de Saran, kombo no Cèdre de Liban, kombo no Adonai, kombo no Elohim, kombo no la manne cachée, Nzambe mobateli motomboli monetoli. Liloba na yo ezoloba na Colossiens 2:15, balobi: il a dépouillé les dénominations et les a livrées en spectacle. Il a dépouillé les dénominations et les a livrées en spectacle. Nkolo, tolingi ete yo odépouille badénomination, baforce nyonso tu ya kabbale, ya kabbalistique, oyo nyonso tu ezali ya badémon, oyo nyonso tu ya monde kabbalistique, oyo nyonso tu ezali ya franc-maçon, ya sorcellerie, ya nyonso tu ya monde ezotatola bokonzi no te na Congo, baforce nyonso de mal oyo ezali incarné par les forces de mal ya Kagame, ya Kabila, ya Kamerhe, ya bato wana nyonso, ya Museveni na bakoliti na bango. Nkolo, banda kolivrer bango na spectacle. Tomonaki na mboka oyo ya Sierra Leone ndenge Samuel Doe yo spectacle olivraki ye na spectacle. Tomoni na Burkina Faso ndenge olivre moto aboma Thomas Sankara na spectacle. Tomona, Nkolo, bamboka ebele ndenge olivra Saddam Hussein na spectacle, Kadhafi na spectacle, batira nyonso na spectacle. Nkolo, banda kolivre Kabila, Kagame, Museveni na spectacle, elivre bango na spectacle. Tomona ndenge bakopakata mbango, tomona ndenge bakosila, tomona moto oyo Samson atiaki na kati ya barenard eke kopanza to kozikisa masango to bilanga ya Bafilistin. Esala mpe ndenge wana, Nkolo, moto oyo baye nango na Congo esala retour à l'expéditeur. Kagame, Museveni, Kabila, bato wana nyonso tu bakɔta na confusion mpo ete moto na yo ebanda kozikisa bango. Nkolo, banda koexpose bango, livre bango na spectacle, livre Kabila na spectacle, livre Kagame na spectacle, livre Museveni na spectacle. Baza na makila ya plus de 20 millions de Congolais, bana violé, bana babungi, bamama, bapapa, bana bakoti na armée, tokoti na désordre. Bachrétien bazondima su te ke Nzambe azali, bachrétien bazolela. Nkolo, baoyo bango babomi, baoyo bango bazolivre bongo na Satan eza bachrétien. Nkolo, yo livre bango na spectacle, livre bango na spectacle. Kitisa moto na yo, oza Nzambe malamu, oza mobateli malamu. Kitisa moto na yo na Uganda, kitisa moto na yo na Rwanda, kitisa moto na yo na Afrique du Sud, na Zuma mpe akoti na makambo. Livre bango na spectacle, Nkolo, tomona ndenge bakozwa débandade, tomona ndenge bakosala. Livre bango na spectacle. Baoyo nyonso babundisa basali na yo, yo livre bango na spectacle. Oza Nzambe osalaka, oza Nzambe malamu, oza Nzambe mobateli. Eloko tozosenga, Nkolo, yo livre bango na spectacle. Liloba na yo na Colossiens 2:15 elobi: tu as dépouillé les dénominations et tu les as livrées en spectacle. Tolingi odépouille puissance oyo ya Batutsi, puissance oyo ya Barwandais, puissance oyo ya bagénocidaire, puissance oyo ya monde de ténèbres oyo ekangi Kongo kati, oyo babengaka clé boa, mpo ete tonyokama, mpo ete tolela, mpo ete bachrétien babanda komituna: eske Nzambe azalaka to azalaka te? Eske Nzambe alingi biso to alingi biso te? Yo olobi ete bolela, bosolela, bobelela, nga na koyoka. Nkolo, banda kala Congolais azobelela. Ça fait plus de 120 ans oyo Congolais azosouffrir, banda etan ya Léopold D, toye na ntango ya Mobutu, toye na ntango ya Kabila, le vrai Kabila, toye na ntango ya le faux Kabila, le Rwandais génocidaire. Congolais azolela, Congolais azolela, mais na monoko ya Congolais ayebi ke Nzambe azali. Sala ya minene, sala ya minene. Oza Nzambe oyokaka, oza Nzambe oyokaka. Nkolo, dépouille bango, dépouille badénomination oyo esangeleli Congo, oyo eye na baplan machiavélique, oyo eye na baplan ya koboma Bacongolais. Trop c'est trop. Tokufi mingi, toleli mingi, tokomi na ngonga oyo Congolais amona loboko na yo. Telema osala. Nkolo, pesa nyonso na kati na makambo oyo tozosala. Sala ya minene, Nkolo, tomona loboko na yo, tomona loboko na yo, tomona loboko na yo. Yawe na bikamwa, sembola loboko na yo, bato nyonso bamona yango, bakumisa nkombo na yo. O Yawe na bikamwa, sembola loboko na yo. Ba Ougandais na ba Rwandais bamona yango, batatola ke ozali ya Congo. Solo Yawe, Yawe na bikamwa, sembola sembola loboko na yo, banguna ya Congo bamona yango, bakumisa Nzambe ya Congo. Yawe, Yawe na bikamwa, sembola loboko na yo, bato nyonso bamona yango, bakumisa kombo na yo. Solo Yawe, Yawe ya Congo, eh. O sembola sembola loboko na yo, obanguna na Kongo bamona yango, e babelelake yoza ya solo. Yawe, Yawe na bikamwa, sembola loboko na yo, bato nyonso bamona yango, bakumisa kombo na yo. Solo belela belela Yawe, Yawe na bikamwa, belela belela Yawe azalaka na lola, belela belela Yawe Nzambe ya Kongo, belela belela Yawe azalaka na lola. Biso tobeleli yo Yawe, Yawe na bikamwa, Yawe kita tomona ozalaka na lola, Yawe kita lelo tomona Nzambe na bikamwa, Yawe kita tomona solo Yawe, Yawe na bikamwa, sembola loboko na yo, bato nyonso bamona yango, babelela kombo na yo. Solo Yawe, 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 Yawe na bikamwa, solo Yawe kita ye ozalaka na lola, Yawe kita tomona Yawe na bikamwa, Yawe kita osala ozalaka na lola, belela belela Yawe, Yawe na Congo, belela belela Yawe azalaka na lola, belela belela Yawe Nzambe malamu, belela belela Yawe azalaka na lola, belela belela Yawe Nzambe na Congo, belela belela Yawe azalaka na lola, belela belela Yawe Nzambe malamu, belela belela Yawe azalaka na lola, belela belela Yawe Nzambe malamu, belela belela Yawe azalaka na lola, Yawe na bika. Tozobelela Nzambe na bikamwa, tozobelela oyo azalaka na lola, tozobelela mobateli motomboli, tozobelela oyo akela likolo na nse. Yo olobaki ete peuple oyo ezobatela kombo na ngai, ezoganga kombo na ngai, soki baza na problème babeleli ngai na kokita na kosala. Nkolo ngonga ngoyo toza na problème, tokeye epa asoloka te, tokeye epa ya moto osongolo te, toye kolela epa ya yo mokeli na nyonso, yo mozalisi na nyonso, yo nde Nzambe malamu, yo nde mobateli malamu, yo nde mosungi na kokamwa, yo nde motomboli, yo nde monetoli. Kita osala, Nzambe malamu, Nzambe mobateli, Nzambe monetoli. Yo olobi ete oyo nyonso tu akobelela na kombo na yo okokita kosala, mpe tolongi bango likolo na makila ma Yesu, mpe likolo na kombo na Yesu, mpe likolo na témoignage. Kolo témoignage eyali mokili eyebake yo osalaka. Kita na mboka Congo, pesa Congolais esprit ya Samson, esprit ya kokita ya korevendiquer, alongola esprit oyo ya kokanisaka yo kokita okoya kobunda mpo na ye. Banda mokili ebanda, yo loba bobunda nga na koya, na kotinda molimo na nga, na kopesa force na nga, bino bobunda nango. Nzambe kita, pesa Congolais force, abima na kozela ke ba-Américain, ba-étranger bakoya kobunda mpo na biso. Biso moko totonda na nguya, tozwa makambo na maboko, bapoliticien, bapasteur, bato nyonso tu, bakushi nyonso tu, bakita bakota na kati ya likambo oyo. Tobeleli bongo na kombo na Yesu Kristo. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, Nzambe na nguya, oza Nzambe malamu, ozali oyo abatelaka. Ozali oyo atombolaka, ozali oyo anetolaka, ozali Nzambe ayokaka losambo ya bana na ye. Ngai euti epai na yo, kende nguya na ngai mpe ozali ekimelo na ngai. Nakoki te kotelengana, Yawe, Nkolo, yoka libondeli na ngai. Ata mpasi eleki, minyoko yango yo, ata bakoseka ngai, Ata bazoseka Kongo, nayebi ete biso toyebi ete nakotika nzela na yo te. Tokotika nzela Nkolo te, Nkolo na mpo ye nde Nkolo na biso. Kamata loboko. Nkolo, kamata loboko na yo. Tambusa ngai na nsembo. Tambusa biso na nsembo na yo. Yo nde bomoi, elikya. Nafukameli yo, Yawe. Tofukameli yo. Papa na ngai, yo nde bomoi. Yo nde bomoi, Yo nde elikya na ngai. Elikya. Nafukameli yo, Yawe, Papa na ngai. Molimo na ngai ekangami likolo na yo, loboko na mobali esimbi nga makasi, Yawe. Molimo ya Bakongolais ezozela Mpe ozali otondisa bango na nguya Molimo Santo, babunda mpo na Kongo ndenge Samson asalaki. O butu na moi. Butu na moi, Nkolo. Kati na bomoi na ngai yo. Kati na bomoi ya Bakongolais. Wana ekotambola ngai. Wana ezotambola biso, Nkolo. Libondeli na Libondeli ekoma yosala. Omimonisa na bitumba oyo Barwandais na Baugandais baye kovandela biso na mboka, plus de 20 millions de morts. Nzambe, kamata loboko na biso, Nkolo. Yo nde bomoi, elikya, nafukameli yo, Yawe. Yo nde bomoi, elikya, tofukameli yo, Yawe. Toza na place mosusu ya kokende te, tokokende kotalisa banganga te, tokokende pa soloka te, tokokende pa na Beliale te, toye pa na yo, mozalisi ya likolo na nse. Motema na biso ezotalela yo. O toza na nzela mosusu ya kokende te. Libondeli na biso, yoka yango, Nkolo. Fungola na bomoi eza na maboko na Nkolo Yesu. Tokotalela noko te, tata mwasi te, banganga te, basoloka te, me tozotalela yo. Mawa na moto oyo akotalela mosusu. Soki totaleli Yawe Nzambe te, mosusu azali te. Nkolo, sembola loboko no na mboka Kongo, kita na kiti ya bokonzi no na mboka Kongo. Elikya, tofukameli yo. Yo nde bomoi, elikya, tofukameli yo, Yawe, mpo yo nde elikya. Nzambe, toza na moto mosusu te, toza na esika mosusu ya kokende te. Tofukameli yo mpo oyo oza Nzambe na biso. Tofukameli yo mpo totangi na makomi na yo oyo olobi ete esika nyonso tu bozali. Esika nyonso tu bokotatola nkombo na nga, ngai Yawe na libele, mozalisi ya likolo na nse, na kokita na kosala. Nkolo, touti kotanga awa, tomoni Samson apelisi moto likolo ya droit na ye. Samson azalaki moko ya basali na yo. Biso mpe tozosenga Yawe na prière ya lelo, tosukaka kaka na kolela te. Tozosenga yo tondisa biso na munguya. Fongola ba combattants nyonso misu. Fongola ba politiciens oyo baza na kati ya bilaka, bana bilaka miso. Baboya ko collaborer na monde des ténèbres. Baboya ko collaborer na ba ennemis na biso. Mais bazwa attitude ya Samson ya ko revendiquer droit na bango, ya kotia moto na camp ya ba Philistins po ete ba droit na biso ezonga. Nkolo, Congo eza heritage na biso. Congo eza heritage ya ba Congolais. Yo opesi yango na ba Rwandais te, yo opesi yango na ba Burundais te, yo opesi yango na bato wana te. Mais soki bato wana babotoli biso yango, eza mpo topesaki yo mokongo. Nkolo, sala ya minene. Oza Nzambe malamu, oyokaka oyo ya bato na yo. Ozali mosungi na kokamwa, ozali Nzambe na bomoi, ozali Nzambe oyo Ale Moloto abelelaki, ozali Nzambe oyo alibera Congo, ezali Nzambe oyo oyokaki kolela bana na yo, ozali Nzambe oyo oyokaka esika basali no bazolela yo. Olobi ete soki kaka moto moko atelemi, ayoki mongongo na yo, akiti, abimisi, aleli, afukami na nkombo na yo, yo okokita kosala. Nkolo, biso lelo toye kolela na nkombo ya moto mosusu te, na nkombo na yo, Nzambe na bibele, Nzambe oyo akela likolo na nse, Nzambe oyo abatelaka, Nzambe oyo atombolaka. Yo nde mosungi na kokamwa, yo nde Nzambe malamu, yo nde okela likolo na nse, yo nde obatelaka, yo nde otombolaka. Ozali mosungi na kokamwa, ozali Nzambe na nguya, ozali Nzambe malamu. Kumisama na yo, Yawe, netolama na yo, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli. Nzambe moko te akokani lokola yo, Nzambe moko te abatelaka lokola yo, Nzambe moko te atombolaka lokola yo. Yo nde mosungi na kokamwa, yo nde mosungi na bato, yo nde Nzambe malamu, yo nde mobateli malamu, yo nde mopesi na nyonso. Tonetoli yo, Yawe, tosanzoli yo, Yawe, yo mosungi na kokamwa, Nzambe na bawa, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli. Yo olobi ete tobelela yo, yo olobi ete na ngonga nyonso tokita kosalaka. Nkolo, tozosenga yo okita osala, okita osala na kati na bomoi na biso, okita osala na kati na mboka na biso. Tala lelo combien de chrétiens bake kokunda, tala lelo combien de chrétiens bazolela, tala lelo combien de chrétiens bazoluka elongi na yo. Yo oza mosungi na kokamwa, ozali Nzambe obatelaka, ozali Nzambe otombolaka, ozali mosungi na kokamwa. Kita osala, Nzambe malamu. Tonetoli yo, Yawe, mosungi na kokamwa. Ozali oyo abongi na lokumu, oza mokonzi monene, oza na bomoi. Yo nde osimbi bomoi na biso, esika Congolais nyonso atie motema. Ozali likonzi ya bomoi ya basantu, ozali nzela oyo esengeli biso totlanda. Papa, yo ozali malamu mingi mpona Bacongolais, ozali lisekwa ya baoyo bakufa, bale Moloto, baoyo nyonso bakufi dans le Seigneur. Nzambe malamu. Oza moninga na biso, yango tozolela yo, kitosala. Yo mobateli na ngai, esika nakona motema na ngai. Ozali oyo mosusu azali te, liloba ya bomoi, esika navandisa motema na ngai. Bolamu na yo mpe manofele yango ozopesa biso, yo nde elikya ya baoyo bakufa mpe bakosekwa lobi. Nzambe mobateli. Yo ozali kimia mpe esengo na ngai. Tozozela bosomi oyo mokili epesaka te, yo okoki kopesa. Nkolo, oyo olobi esika biso tosuki eza suka te, mpo oyo oza eyano. Pesa biso eyano na dossier oyo mboka eza na se ya bamunguna. Yo nde eza mosungi ya baoyo balemba mpe babungisa espoir. Yo nde Nzambe mokeli monene, oza kosala, oza kocontinuer kosala. Ozali oyo avandi na kati ya mitema ya biso mpo na kosunga biso tokota na nkembo na yo. Nkolo, avant tomona nkembo na yo, tolingi tomona gloire na yo na mboka Congo. Ba chretiens bazolela, ba chretiens bazokundama, ba chretiens bazokatama, ba chretiens bazobeta bango masasi. Nkolo, yo ozali wapi? Yo olobi soki moko mibale batelemi babondeli yo osalaka. Nkolo, kita osala. Yo ozali lisekwa baoyo bakenda na elikya ya kosekwa. Ozali oyo mosusu azali te. Esika biso ba proverbe tovandisi mitema na biso. Papa, yo ozali malamu mingi mpo na biso. Yo lisekwa ba oyo bakenda na elikya ya kosekwa. Ozali Nzambe oza na suka te po oza mosungi na bato. Nkolo kita osunga eglise ya Congo. Nkolo kita osunga ba chretiens ya Congo. Nkolo kita osunga ba congolais oyo bazolela butu na moi bamona loboko na yo. Sembola loboko no mpo na Congo. Ozali Nzambe oza na suka te. Olobi ba oyo balukaka yo yo omonanaka mpo na bango. Monana na kati ya bomoi na biso. Monana na kati ya basali na yo. Monana na kati ya mboka Congo. Nkolo baseki biso, ba humilier biso, ba nyokoli biso, mais tozo belela Nzambe na bomoi. Kita osala. Oza Nzambe monene. Oza mobateli monene. Oza mosungi na kokamwa. Oza Nzambe malamu. Kumisama na yo, netolama na yo, Nzambe monene, oyo abatelaka, oyo atombolaka, oyo anetolaka. Nzambe moko te aza lokola yo. Nzambe moko te anetolaka lokola yo. Biso toza na elikya ke yo okoleka na kosala. Biso toza na elikya ke yo okoyoka losambo na biso. Nzambe sala ya minene. Mboka Congo eza heritage opesa ba congolais. Mboka Congo eza heritage opesa na bana Congo. Mboka Congo eza ba heritage opesa na ba oyo bapesa bomoi pe esprit na bango epa na yo. Oza Nzambe okosaka te. Oza mosungi na bato. Kita na kosala, kita na kosala. Nzambe monene, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli. Tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo Yawe. Nzambe malamu, kumisama na yo, netolama na yo, sanzolama na yo. Nzambe moko te aza lokola yo, Nzambe moko te apambolaka lokola yo. Yo olobi na liloba na yo, Colossiens 2:15, Il a depouille les denominations et les a livres en spectacle. Nkolo, tolingi tomona ndenge oko depouiller groupe oyo ya Kagame, ya Museveni, ya Kabila, ya ba groupe na bango nionso tout wana, pe ndenge nini oko livrer bango na spectacle. Nkolo, Congolais nionso, chretien nionso azozela amona ndenge nini yo oko livrer groupe ya batu oyo, ba inciviques oyo, batu oyo baza ba idolatres, batu oyo bazali bongo batu oyo bayebi Nzambe te, batu oyo bazali bongo batu oyo bazali groupe ya ba athees, groupe ya ba genocidaires, o livrer bango Nkolo na spectacle, ndenge tomona na Kadhafi, ndenge tomona na Syrie, ndenge tomona na Irak, ndenge tomona na Sierra Leone, ndenge tomona okimisa ba Mobutu mbangu, ndenge tomona osukisa ba Savimbi. Nkolo kende na kosukisa groupe ya batu oyo, parce que yo ozali Nzambe monene, ozali Nzambe monene, ozali Nzambe mobateli, ozali Nzambe motomboli, ozali Nzambe na nguya, ozali Nzambe ozalaka sima ya liloba na yo, ozali Nzambe makasi, ozali Nzambe monene, monisa monene na yo, Nzambe na nguya, Nzambe na nguya, zua na yo lokumu, po yo oza Nzambe malamu, kumisama na yo, netolama na yo, sanzolama na yo, Nzambe monene, oyo abatelaka, oyo atombolaka, oyo asanzolaka, zua na yo lokumu Yahwe, kumisama na yo, netolama na yo, eza na Nzambe moko te akokani na yo, eza na Nzambe moko te abatelaka lokola yo, eza na Nzambe moko te aza lokola yo. Nani oyo akoki kokokana na yo, Mokonzi? Eza na moko te akokani na yo. Kino lelo nazali komona ye te. Moko te akokani na yo, Nkolo. Mpe abotami nano te. Abotami nano te. Mpe akozala te. Akozala mpe te. Akobotama mpe te. Nzambe monene. Nzambe monene. Nzambe na nga. Yo mokokisi na nyonso, Yawe. Molongoli bakongole loboko na litama. Nzambe monene, kumbama libela, eza na Nzambe mosusu te oyo alobi ete ye akodeploye ba denomination mpe akolivre bato ya misala mabe na spectacle. Mpe tozalaki bongo na verset na biso ya Apocalypse 11:11: Ils ont vécu à cause du sang de l'agneau et à cause du témoignage de nom de Jésus-Christ. En tout cas, ezalaki prière na biso ya lelo. Nzambe apesa biso esprit ya basamson mpo ete tobengana occupation eza na Congo. Bitumba oyo eza na Congo, tokolonga yango na nzela ya dialogue te, tokolonga yango na nzela spirituelle, mpe spirituelle nde ekopesa basagesse na stratégie mpo tolonga yango. Ezalaki bongo intercession miracle. Nzambe na ngai amona bino, Nzambe na ngai abatela bino. Baoyo nyonso baza na baproblème ya kobela, ya maladi, ya mokanda, ya nini, simba motema no, loboko na Nzambe eza kokita, epesa solution na moko na moko, ebikisa babeli, elongola esprit ya célibat kati na bacouple, elongola esprit ya mitelengano ya moyu kati na basi, mpe elongola esprit ya révolte kati na bana, epesa autorisation na bakolo mboka bapesa bino baséjour, bapesa bino bana, bapesa bino bandako, bapesa nyonso boza nango posa. Ezalaki bongo intercession miracle. Nzambe na ngai amona bino, Nzambe na ngai abatela bino. Tokutana so jeudi prochain, mpe dimanche oyo bozala bongo ebele na kolanda mateya ya kitoko. Mpe lisusu chaque jour, donc lundi à samedi à partir ya 22h, tozwaka basango ya mboka. Mpona sikoyo, Nzambe na ngai amona bino. Tomonani mikolo eza koya. Kimia malamu, butu malamu, Nkolo azwa lokumu.